Mbote na bandeko nyonso na elelo kotalisa bino recette ya ji ya anana. Toza bongo na bezwe ya anana. Okosela moko ou bien mibale. Toza bongo na bezwe ya mungwa muke et puis poivre noir. Na epsa bino deja bien fait ya poivre noir na recette monsieur Ezawana. Leo na avanto banda. Le collabo mesano na web sabino bien fait ya anana. Anana vraiment ezali très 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 bien. Dans ba lobi ezana quantité ya ebele ya vitamine A4. Ezana minéral ebele, ezana vitamine C ebele. Et puis ezana bien pour na énergie, ezana fibre. Donc ezana efficace contre pota ou bien ceux qui osent aller porter au cours pour qu'on appelle anana persuana eko ils aiment bien pour la porter ils aiment pour prévenir maladie ya cœur ils aiment pour lutter contre constipation na diarrhée vraiment anana ils aiment très très bien bah bien fait dans vos ébélés ceux qui n'arrivent pas à tangali ces amoulaï vraiment bah recommander que il faut relier anana ils aiment très très bien pour la santé. Avant ya kobanda, tokokata anana na biso mike mike mpona kotiango na machine. Ndenge otalisa bino anana na biso yango na kati yango mwa minene bo minene mike mingi te mpona kotiango na machine na biso ya jus. Anana yango wana na kati yango toza bongo mpe na besoin ya verre moko ya mai. Okokotia nao mpe ta mosusu demi vers ya mai ota la kaka soko ligeza un peu léger donc on kotia demi vers ya mai ou bien otie vers moko ya mai kaka yo izo depane na yo anana ya biso yango wana ekomi sikoyo kikotia yango na kati ya machine mpona kosala yango anana ya biso yango wana na kati ya machine eza kosala eza kokende yango wana ozomona eza kokisa ji ya anana. Yango wana soki esili na bakisi susu mosusu na kati ya mashini yango wana anana ya biso ya ji tozosala mpona komela vrema soki bosali boye okomela ji moko ya freshe ya freshe ya freshe ya bia yo moko osali na ndako okobenefise na babenefisi nyonso oyo eza na kati wana ya freshe ya freshe ji ya freshe ya anana yango wana. Je suis la machine. Nazui poivre blanc muke peka muke zaka pepe saka mwa gumwa muke ebele belete na chamo na kati na mélanger poivre blanc na mwa mungwa muke pepe saka mwa gumwa pore si na biso yango yo ikomi ready pona komela tozaka to tiena ver ali pona komela yango bozomona ji yango wana soki omoni ke omona eza un peu kilo obakisi mai bonga acheke omwe demi verre ya mai boso omoni ke eza kilo obakisi mwa mai yango wana ji na biso ya anana yango wana vraiment bosalaka boye eza bien mpona sante biloko nyonso ya freshe soko osali yo moko eza ndenge moko tena oya carton oya carton bako okomake batie sucre te mais ntango okomeka ango eza na sucre na kati oyo soki omeli yango donc eza très très bien mpona santé vraiment soki moto nyonso asepeli nango bolike yango bopartage yango bosabone vraiment nzambe apambola bino bye.